Nalinga na kozokisa ye te po ateka bamapa na ye to makambo mosusu. Nga nakomi awa oleyebisa nga nakanga monoko na nga, ye atianga bouche. Est ce que bouche na okangisa motu monoko eya bamoko moko to bamomoko? Kasi ale akangisa ngo po ani na obeta ye. Après d'avoir kobeta ye, nabeti yo. Après kosilisa nango papa abito mpo na olongola kati kanda te. Après nabeti yo pekos. Après na oyo nabeti nani? Oyo maître. Yo nani? Yo bunda na ngai. Wani yo mabe. Ale bima na lupango na komi na Yesu Masiya. Bima. Aza molimo mabe te. Yo osali nini? Oye mbangu boye likambo nini kuna? Nga azokisi motu tata. Na kati ye pena po zala explique nde nazokisi ye. Maseti na biso eza wapi? Ah ba explique nde nasali motu po mona kasi te. Na explique nde na kati motu yo oza maseti na nzela. Nazokisi ye mabe nde na. Omoni eloko nalobaki? Lokola masete atelami kaka na plafond. Gunzama. Mwana wana azalaki sala lokola yo gunzami. Balakisaka tine na sala lokola yo ngunzami. Azalaki tata mobimba ye papa ngo. Yo fanda lokola papa ngo nalakisa yo te nde nazokisi ye ti. Lokola masete atelami lokola ata motu na plafond. Ale nga sikoyo naoleka. Yo loba yo bapekisi oyo avenue te. Naloba nini? Yo bapekisi oyo avenue. Te yo loba, yo loba na place. Alobaka papa mobimba. Loba kasi. Soki azoleka yo osimbi, yo osimbi libaya nga naloba. Loba. Yo bapeki loba yo ba tango nde papa na tiaki yo na kanda. Yo bapekisi oyo oleka nzela oyo. Yo yo avenue ya koko na. Na pasoli ye mwana ngo. Nzambe na ngai. Omoni biloko yango? Olupia rapport aleyaki esaka na nga nafingi ye mafinga mabe kutu nde naya boye tokutani na son excellence Nero Mbungu fumu abanga moyo ya hotel ya Bataclan na mototo numero 32 bis epai ya Gérard Godet kato nga nauti koto kuna ti ntango naobima na kanda nale. Malembe ya malembe maître. Obeta papa maître. Omoni makambo oyo. Osalaka combien de fois? Maître, maître. Première dame qui est août. Yoka nanu. Première août qui est août. Deuxième route. Quatrième route. Omoni makambo oluki. Ça fait le sixième route wana ngai esiko place yo betanga kasi yo na obetinga te nga. Banzembo mosusu mpena ezalaka na mokili oyo ekamwisaka nga mpena neti kebo oyo nzembo oyo akebo bayembaka na eglise bato belebele.